mobali yango mpe azomonanaka te azale mama ndalina ye te kena na zemi sikoyo problème eza boye eza makambo ebele na kati papa na bino faut pas yeba mama moto aye koyebisanga makambo nazala na moninga na nga moko azalaka na Congo central na bakota baboma kuna na obenga ye mama no fois sola na tata na yo faut ken interna so eka ko ken interna kuna pe na obenga moninga na nga okozala bien kobatela ona bébé na yo makambo nyonso ekoleka bien nga na mama mokema province na te beaucoup et trop yeb c'est pe ka ye moko kina na zema ozo ba responsabilité no leke wo no tinda tina ba province na ouais sana même ça mon colosi même ça mon colosi mon bien ozo ba responsabilité est-ce que vous en âge ko sente ndenge ozakana uzanyama ba sente yo yoksa mama no soni mama no munoko ezake belé mais ayoka ke mwana e ba senta ki ye uzuka tike za soni yo bitiki bata ya sasa batangela bato ba moi ata mbala ngo lelo aye po abala yo mais bato ba osala bino ba calculer ni na 7 mois boti ni na 6 mois boti c'est ka bala ki avant mariage libala na ba précipita ki yango yo bitiki bato batangela bato ba moi ozama yele te yo kut na minute ata baki ko tiba baki ko tia na wamba fatundu o boya ata baki ko tuna ki kosi kuna mboka bambala yo boya ata ba memyo na mola ki ntende na mboka bandibu yo boya oza muto oboya to oza muto asoni ndenge oza wana wakuti soki ozotambula ozotia mutu na se lelo ozolia crème pourtant musu mama no aza mbongo papa no aza mbongo oli mobali ana ya kozwa yo mpo okende olia babiloko asalite bamabele oyo ngai nalobi yango wana ekotikala bongo na kotindo na Congo central okende kuna mpo makambo ya zemi oyo ezala efase bato kutu bayeba te na vi na bango ke yo ozalaka na zemi oyoki nga alopa sisi nazolinga na makambo bambanka ngo wana te kasi kendi na mboka oyo ozolinga te kendi na mboka Donald izali loko ya soni quand même atako biso ndenge ngana lubaki mukolo wana mukolo yematanga ndenge tufanye ko wana ke bon tuzali susu na likambo ne yote lukula mudero akeye ya yo mwasi okoko kusala vie yo normal puisque nous sangana ki par alliance mutu sangana ki ne lelo ya salite nani mamele papa mama kasi yaka yi tozo so dulate na mama makambo ya soni izali soni batata mwasi na bino tata mwasi na yo beti bisiki ndobika izala madolo nianga batima boku na mutu balengrete vraiment mama ili luba ke soku biso maziza biso nga mutu na luba ki mukolo wana na lubi mama ozali na iloko te tukole mobali ya kufi tokoko kanga yote makambo ya kusukula wana ezala kama makambo ya kala mobali ya kufi lukabwani dezali ndenge lukabwani okoko continuer vie yo mais makambo ya sonye mame azobi makane na nsila batu bazo mwana ka ziza yewane kala ziza koto ya shandamba aziza yewane koto ya 3000 yewane ne staff le ridi kuna pa ya posti ridi kuna mais ibite mama mwasi ata lukabwani na mobali sokuba libele il faut comme ne vie tele papa zala ka osala yango a prepara ka yango papa makambo ça se prépare fait que ça se prépare allez là était sur le moment modèle papa oui bien bino bando yi ba vérité bando leka entre Aziz na modèle te Aziz na nga comme ça le quoi leki na nga to mona na biso to kutana na biso bino mo ba ki bo libérer mona na kan tema akanyi motema na basanja boni ale na basanja boni na basanja boni ba peu de temps a commis chaîne na balabala vous trouvez ça normal ma chérie c'est trop ça fait combien de temps modéro Koufi avant se comporter bon hôtel ole ki avana ndako banga sola na Ziza ole ki avana ndako na basusu na bastress wana azobima na ye azokutana baninga na ye Aziza zo yata mobali te nga tokutana na Ziza Aziza ça wana comme ça qui le quoi lekilanga Aziza aza mobali te mais il faut que yebaka ke azobima na baninga azomela na ye po baninga ba osala ebo po balongole souci OK papa
Et ça, la biso peut problème de toutes les façons, faire un biso et ça koufi, et c'est au libéral qui est libre, c'est sa vie. C'est qu'on s'est comporté ma bête est allié. C'est Sony. Non. C'est Sony. Tout l'an de la sous-vie à Zizate, parce qu'ils sont pas si peu Sony. Parce qu'ils sont Sony. Yaya, mais quand même, Azali peut moi, Yazaki. Une femme irresponsable et mariée na mubali et koko du batte que izala ke ndenga ezali wana bato lokula ba boss ridi na boss sela mayuma na meridi ndungi ba mon bakutana na yebo afasi yo moko kutana na boss sela papa na yebi. Ça te fait comment? Ça fait mal. Ça te fait comment? Mais les relations à la communauté, c'est normal. On laisse tomber. On laisse tomber. Toi, tu as ma ziza à sa vie naïe, surtout sur la marmite sur Moussous. C'est fini. Papa, c'est fini. Mimi na mabende yone na zale kakatete hata mukolo makutoba uwanga na ngatane njila zila kukamata kakatete mwidero utambomi yo kishida wani sika uti sokuna familia maweni yo yeso kuna baningane yo sokupena ndaku ne mudero la nda mutu wana atako mimu ngando landi mudero atako mimu ngando. C'est fini papa, c'est fini. C'est fini. Allez. Mudero mwashine mazo maneka ina shete ba mazo maneka ina ngwashuma porte mal tu vas mais tu peux la cahier tout libre à sa vie mais ça peut venir c'est bon maman yoko koloba ngelo kote ko funga kuto mbanga no te pona na o yebsanga ele na koloba nga na koloba na oyanga moko po akotinga buzoba o eza oyo mama yo ni ba bezanga tina ta la belle vie nazo yebisa o sikoyo o nazo lobe uti na kacha motema na ngai omoni mbongo na nga wana obozana ngoyo na mobali no linko futanga te esengo na bino ka bozwi mwana oyo bobotaki obosentaki nde bozana ye soki mbongo na nga bofuti likambo nini yango kobuka ndeko no nini yo ali mabe kima o abiti mabe allo allo bonjour yo bengi nani obengi ngai te mama Moseka yo nani kokatela ngali ngala te yo nani kalunga yo yali bena mokili oyo nakamwa te boni mama kalunga yo mabe tikana no na yo moto bengi tikana no ngana loba yo je mabe lokola moto boye bana kilelo kwa sakupa na yeba to nyonso pe ba kupite okundi pe biso nyonso te mwaye te mama tokanisa pe makambo yango natebe ngai moko awa te kuna nalungba te nalungba kuna natebe mosika pe te na esika nazalaka liboso te probleme yali te mwana na ndeko na yo koko na yo probleme yali te kalunga ete famili te aje mobali te
te na tuni pamba te poso ka je mobali ya wapenza pasi penza bazokanga ka bana mibali ebele batindaka bango na mosala soda mwana mosusu bazokatisa bango na alo bazokanga bana mibali batinda bango mosala soda yango wana soka je mobali aya te aya na ye nga na je kutoka ngai moko ndako monene mpenza ya na ye apa milite ajoya kotanga be konje soka linga ya kotala na ye province na biso aye na ye okobenge na pokwa oprecise bongo nani oyo alo bongo nani oyo nani kombowa ndeko na bino mosusu oyo nani alo kalunga akati kalunga mokili je nango ndenge aboma beni melo na ngai moima yaja omali ngai kamwana ngo amwasi ajutinda kobanda na ndako naenda kuenda ngone ngana tena ile mpako sana Ati. What is your problem? Roger, les cameras ici la raté papa, ta yo moko, Maman. Mais quand c'est mususu vandi au réfléchir, oye bata que moi sinanga salinga mabete to zonga na ba. Réfléchis quoi? J'étais clair avec toi qui ngana yo ici. Roger, je suis innocente. Na sala ye lo côté papa, na quand c'est musu diable papa na tikeli autant. Na tano so na tikeli papa raisonna tete papa, raisonna ta bola moko na salelo papa na ngali kambu nini. Maman. Raisonna ta bola moko na salelo papa likamni ici la raté Roger na ngai. Bola munini pour se yo apprendre bola munini. Maman, nangana bima mobali mabea, ce qui monte à balabala mtebsenga makambo wana. Mais c'est une personne de ta famille, membre de la famille na yo. Kambunini Roger na ngaponga to kabano ebisange lokote Roger. Ah oui. Na kabona na yo na bike na salo elokote. Vous avez besoin d'ebison sukoyo. Hein? Non, loko za besoin d'ebison sukoyo. Muli makambo na yebisa yo. Mutayebisanga aza mutabalabala te inconnu moko te. Mais mutu ya famille na bino mutayebisinga ngo. Parce que nga na jeune. Je suis encore jeune, trop jeune. Mamie, je dépensais pour toi. Na sombe la nyonso o sengaka. Donc mon nga wa ntaba ozobokola nga malembe ti mukolo koka olianga. Na yo luka musana Kinshasa yo olianga. Na ti famille na Afrique ici yo ngolianga puska. Hein? Te yo ngolianga? Okoranga te, mami. Okoranga te ano 15 jours okoranga te. Mambolo bana comprendre. Lia mibali sacrifier mibali ya obozana ba ona relation. Ngana tout ça na relation ta mon côté. OK? Toi la relation ta mon côté. Et eza mbala suka. Et puis qui ndok na bino ya Kinshasa boza sagesse. Tu n'es pas sage. Pour oza na sorte qui ndok mo oza na mayele te. Oui, osa guerre en même la famille na yo.
osali erreur omema na famille na yo oyebi ke bosacrifier na bino mibali balingaka yo et puis osali erreur omeminga et pas membre ya famille na bino osali erreur et chance Dieu est bon nzambe asalinga grâce baapprendre nga yango et puis moteli banda te ok je répète encore komeka kobenga nga te ata moninga na nzela betanga kara n'importe quoi sorcière eza mbala suka sorcière Allô? Allô? Ah. Nasi na solo nyonso kuna na Congo central. Yo abongisaka deja biloko na lobby to lusima lobby mbala moko ngamona ozwa na tike na rompo. Nyonso eza bien, nyonso eza deja bien ya kubonga kuna. Ah. Camarade nanga moko penza camarade nanga to vanda na ye. Ezara makamoko boele kaka na ko expliquer so to kutani. Bongo. Salon bon. Les camtés. Bon, je pense qu'il l'a entraîné militaire. Je passe les courses. Qui est juste dans la ville. Oui, ça. Non, on a dans le dossier Guilain Vautou. Guilain, ça va. C'est quoi, ya? Ma belle, bateau sur une connexion. Marie-France Bissam. Nazo rappelé. D'accord, hein. Ok. Et hier, na nzela na ngai na kine pa badadi fundu. Biki na lelo bi mayebo ya Flore pena moi cette balle à pinza. Je te jure, na le mayebo mais bon ça n'a porté tes papa. Il y a un monde qui est son qui est le seul collier, il faut ça na de mayebo. Mayebo mai, kasi période na moi yango ni na sa on a ni. Chimbisi encore kala kati et ça na bien. Pour na sel on a pour les fumer té. Na sel on a pour les fumer. Le filmer na sel okana mayebo mai. Ah papa. Mayebo pembeni pe. Bosa ninga maboko yo. Bosa ni maboko moi sina on elamba. Comme ça peut okata na. Ce que je maboko ano tiki mo papa popine za kitoko mingi bi. Popine na format justement. Pourquoi yo pour ngobi ma tout profiter pe kama kama mwana yo. Za makambo tisila. Papa. Tozaka na imoko wana. Tozoluka ni avenir ne ezala impeccable. Ngai tango na bimaki on a kendaki Congo central na profita ki tante no na matanga wana na profita ki pe na se renseigner ni na se renseigner université mo ki tout que ça na Congo central pour papa non yo quand on a sensibilité papa yo quand écoute-moi d'abord chérie laisse-moi terminer je suis de cœur université moko ya kitoko na se renseigner ba mimi boyimbo ba bima na université wana tala kaka vie boninga zalaki strict baboyimbo nyonso no ozomona wana basisi na Congo central wana na université wana tali lelo baboyimbo baza batu na vie batangi classe na bango baza bien éducation ya kitoko impeccable bakoli très bien na profiter moi na biso pe atanga na université na Congo central esika bango basilisi formation que tout côté popine atanga na Congo central. Et tu trouves ça normal? Yo za congolais Congo central non ba université minene c'est la capitale. Sur le biotanga même il s'appelle beaucoup aussi là. Il faut moi qui na Congo central. Quelle est sécurité? Yo ka boyimo na sango tala kaka boyimo ndenge bazala ki na renommé wana ba bimi na université wana. Na standing na bango ba bimi na université wana malgré tout ba ki na mbongo ebele. Ba tangi na université wana ya ba sœur ya couvent ya très bien. Wana ezala ki vision ba parents na bango. Pas ngaité. Ma future moi c'est pas ça. Yo suko sobanga moi na so akekuna donc yo moi na copine nango azongulu mako nouveau coller na nzoto bien ne yo mari. Tu te compte mambozola popina tika. Donc moi na ko tu ko tata mukete. Wa que tanga na Congo central insécurité za kuna. Ba mouvement nyoso suka. Non ça je peux pas accepter. Popina otanga na capitale. Moi na pe bakali, moi na soit campus, soit akena ipen. Moi na non, moi na pe bakanga mana moi na ndenge wana te. Suko zo coller moi na ngo coller la petite. Moi na ngonga za na ko balate. Donc sur le loi bali yo check kit na po na quoi avenir popine donc vandu wana olingo na kele Congo central to zo mona kwa mona ke musika. Donc pour toi tu trouves que Congo central c'est mieux yangwana. Tu l'as trouvé mieux Congo central. Siko ayo noti n'est pas ba bianche.
on ngoti ne ba Nadège bien na Picho bien ak ngo tanga kuna na Belgique siko ngo fana kuna na Belgique on dit comme ça so ngo fana kuna ils sont là ils baza ba famille na biso c'est tout on ngo ngoti ke pa Nadège kuna donc yo ngo zo pe Congo central on va dépendre nani alo CV mais za université aza na kata o makamni surtout ba docteur no c'est impeccable na talaki yango yo kasi tinga na accepter ngona na visiter ngote batu boni ya minene baza renommé na mboko ba bimi na Congo central wana solo linaye Popi Nazana que Popi dans le Congo central. N'est-ce pas? À cause sepela parce que à cause c'est sympathiser na bana bato belé ya bien kuna bana ba gouverner baza bana ba ministre nyonso bazo ke lutanga kuna. Hein? Pour le monde yango te yango soloba. Bon, dans ces cas-là, yo solo na Popi, si elle est d'accord. Ezali kama badak, ezali kama oza d'accord. Biso toza ba parents. Toza na besoin ya bien pour na mwana. Oh, nous sommes aussi des amalams pour la moine. Nous sommes des malheurs et moine. C'est pas un problème. Hôtel na chambre place là, $50 moins là. Yo aux $20 faut tu facture ya mai na courant. Au PC $30 5 express. Yo zo kamusanga. Solo là naie, tant dans on a poko ipsangai. Si elle est d'accord, il faut swapper point de vie à moi. C'est comme ça. Oh. Ba Mireille bien je ba bimi na université wana. Entre nous deux, il faut se l'appeler à moi. Mireille bien je no mona ki mayele ni wana bimi na université wana. Popine. Popine. Oui. Toko mazo kamusanga. Donc mwana wako ndo kumeme ngamu ku mama ku na satachaka na mwana mwasi mais yo papa lingi mwana bouger. Yom to bisi papa na mino ke Congo central okenda ngote. Na soli na papa lote. Kizunguzungu nino zana. Zungu nino zana. Mama na soli la papa. Oyebi tinga tinga na to telemene kama Congo central wana. Eza pona bolamu na yo. Na soli le côté, je ne sais même pas si le soli. Ngala kele matanga. Maman, je ne sais même pas si le Kanga na solo solo ba. Na kele matanga te. Na keti ba Congo pona ko swala mwasi wana po isika ba ko installer ba tika yo. Soko sakala kana ko botsa ngona ko kusanda ngona kusanda. Po bolinga na zokenda ngona mwa souplesse na supplicité ngo sakana ngai. Na kumukosa timu bana ngai. Ngoma ngana sita kosa. Ke ba Congo po ni ba pesa mtu zaba na ko kini. Sakana ngana so vero na pardonner lungi. On linga na ba Congo. Na ko botsa na maboko ti. Na ta fionto te. Basa ngo pola bolamu na wote. Soko fala pa mama na soko fala ki kimia. Ono ulukile na makama bo. Bongo na yoka tata no azoluba. Yo funo kina ningi na ngai bako ndenganye na kozala docteur na ko botisa ngona na eloko ngono kusanza supermarché, truc est ville ou bien Où ça dans la place commerciale? C'est dans la place commerciale? Ah, c'est dans ces cas qu'il faut la tourner. Alors, copine, tu dois profiter pour sauver tous habits sur les balais. Comme je t'ai toujours dit, tu es ma fille unique. Je compte toujours sur toi. Et je sais que l'effort est sur tout ça. La maman, un jour, il faut tard. Parce que l'éducation de l'Opesayo est dans la Tina. C'est pas pour bien. Les lots qui sont à l'université dans la Congo centrale, ils avaient vraiment la volonté dans l'Haïti. Moi, je n'ai pas voulu qu'ils me donnent dans la Congo centrale, bien qu'ils aient toujours comme à la Bissou, comme ils sont là qui dans maman. Et puis, pour se mettre d'accord, il y a autant dans la Congo centrale. Je vais toujours te rappeler les valeurs de la famille. Il ne faut pas oublier ça. Les valeurs de la famille. Je suis là, embouteillage, pour les avis sautants. Tout le là au Qatar. Je chasse à ma bien à moi, embouteillage, je suis là. Et puis, si vous prenez les gens qui
rappelons sur les valeurs de la famille. Ok, on honneur, il y a pas parents. Ta maman c'est là, ton père ou mari, nous sommes là, toujours à tes côtés, pour aider. Faites-nous cet honneur-là. Tu dois faire la différence. Et tu viens d'une bonne famille, où les parents n'ont pas en charge comme il faut. Parce qu'ici à la maison, tu manques rien. Nous sommes argent des poches aux aura comme il faut. Vous en rigolez. Alors, je crois déjà demain, ça va départ. Là-bas, Congo, ça va mais gardez ma valeur, il y a éducation, autopé sakayo. Éducation, autopé sakayo, ça là toujours. Côté, c'est voir que ça pour monter. S'il y a un problème d'argent, s'il y a un problème financier, tu m'appelles, posant un compte nayo, je vais transférer de l'argent à compte nayo comme il faut. Hein? Tout à l'heure, je vais m'arrêter, c'est bien. Là, on te peu de ça. Hein? Tu comprends pour payer. Allez, ndekuneyo kaka mbelelio yungane ndima kana ndima na ngai nzoka yende mutakenda okomisa mudelo Marie-Hélène. Oh la nzambi Marie-Hélène. Toto medina kambondo Marie-Hélène. Toto medina kambondo nzambi mutoto medina kambondo Dis-moi, qu'est-ce qui s'était passé? Naliwa Modéro. Dis-moi, qu'est-ce qui s'était passé dans le Modéro? Dis-moi la vérité. Allez-y, parle, je t'écoute. Allez-y. Hein? Au coup fait là-bas, c'est-à-dire quoi? C'est son anniversaire, il y a camarade d'Inaé, Abiba Kenena, Letina, Déborah. C'est qu'on appelle un dimi. On parle de ça qui est des secondes les baquets. Dans ce cas, on a ouvert un peu bango, bah il s'est engagé dans le temps de on a encore ça basé dans banque à des secondes. À moi, moi, j'étais dans le bain. On a mimi, on doit ça là. Quand des papa au bas, on doit là là. On est là, ça va y là. Nena bisa ke zo ba. Kali ibile ko côté. Pour papa le koso na ye. Na la tindi était que papa ba do ya ba leti. Que na ko tout ça. Dans tout ça, on ça a été pour la nini. Mais on a ma kufi. Dans des liwa et outi. Na mens na ndako ya ngai. Liwa ndeko na ngai outi awa. Moi na yeme lorote. Ok, c'est bon, c'est bon. C'est bon, papa. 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 Ok, c'est bien. Maman va kanga yo justice yo kata makamba. Papa. Papa. Je suis vraiment désolé et puis tu m'as déçu. Ok? Maintenant, ça t'a traité dans le niveau où on a joué à Kayo. Yom Toro, ça va bêtise au sali. Ok? Sur ce, na nous mono sur la nakote. Je te dis ça. Alors là, tu vas plus aller. Sors. Bima. David Bima. Non, si moi dans ce côté devant mon père. Sortez. Sortez. Allez, pardon. David, sortez. Ozali moi sur ma paix. Papa. Ozali moi sur Bima. Bima. Nyata yo boy. Bima. Nyata yo ngili. Allez, ok, c'est. Bima. Allez, papa, non, ok, papa. Mon frère à moi. Comment tu peux faire ça? Comment tu peux oser faire ça? En plus, on garde moi au bon bien mot. Vraiment. Non,
mwasi mabe. Ileni ozali mwasi mabe. Papa. Parce que ubomi sinde kuya mobali na yo. Papa ti serkeble ubombi na yo. Bakoko na yo. Soko modelo azala kana ndako na itengala ka pongina mwasi ne yo benga kayete. Ya mo pe soko mabe butitali soko dezo koti ndako na yo. Obibi na kanini. Ah, il s'en va. L'autre bibi na kanini. Yo matulali yo. Allez. Ta la siko yo modelo. Allez, ça yo mala kufale. Non, ça va. B. Ya kasi magani bia tongili. Ya sortez. Ya kasi Bima, ma valise doit aller après. Sors. Allez, là, qu'est-ce que tu sors. Bima. Allez. Tala mwasi lukuzo kende kakubala. Toala. Mobinga sepela na nina na pense on est bien. Eko kama. Bana blo nyonso original. Ya bien. Yo sola na bonkati yo lo ba 36 c'est tout c'est 30 télé. Mo ekitana. Yé c'est kaka. Là c'est mo ekita. Et ça va bien ça la bien na ngo d'ailleurs na nga c'est na ngo yé ça fait ça. Bon le lot de ticket l'avance na yo. Ticket là pas pour le ba 5. Papa, on a na pour que sur la monde en fait. Ya ninga mabete moni mama nzambe basala na nga jipe. Ya linga vraiment toi so senza na mfoni nyonso. Le toza biso mbale boye to nzambe to tshina kati. Le toza ba projet na biso so to kobala na libala za ka volonté plus ya nzambe. Soki te kobala. Ya ona lobi kaste. Ya mwana na linga to to associé nzambe. Siko mama asala ki programme te programme mo bona ndako. Tondo sala donc chaque semaine moko to peut mi des jours donc toute une semaine ma prière en famille donc et bandoza la moi pas si naza en ligne naza sur WhatsApp ni sur Facebook donc bandoza mako bandoza ma libanda te mingi we beno so le bien ramener donc muta ko contredire ye azate lokola papa ngako ndochi la papa motema na ya peut-être ko le papa ko le ba ke non te botika ma prière papa pe aza pour yango. Donc on a la zone qui faut se soumettre. Donc on a choisi semaine nyonso dans nos ana prière. Et ça va plus ça ta 2 ou 3 mois. Il y a ma prière en haut parce que toi la promo de la famille, il y a ma casse donc essayer ba prière mais avec le temps on a expliqué comme on raisonne que papa a ça comme na musala maman fait maman ça na maman belé ka il va donc maman belé maman famille mais avec le temps on a expliqué que justement prendre mes a on a 4 mois. Non. Parce que prière est ça à 3 mois. Écoute chérie, est-ce que copine, pour comprendre place au Nimanga. Nana pas ça au mono chaque jour. Non pas seulement chaque jour. Nana pas ça au mono air nyonso. Au privé na ko mono air nyonso. Bon tika tana mono ko chaque jour. Au privé na ko mono chaque jour. Siko enge ko manini ba moi lisu. Ça na place na ngai. Pas de place au Nimanga. Chérie. Jérémy, pour ça, prière est ma vie. Toi, on a un très sérieux dans la famille. C'est vraiment sérieux. Nous sommes payés pour ça parce que nous sommes chopés dans la famille. C'est quoi, vous avez maman Manzame? Non, on a maman comprendre les demandes de papa et maman. Il faut comprendre Bolingo Nazanango. Papa, toi, tu es là. Toi, tu es là. Moi, je te dis sérieux. Mon yo, non, papa, aux adultes faibles. Tu es déjà faible. Dans les hommes, on a mon mobile mort. Tu as rollo, sanga yo na mokiwa zate. Donc Jérémy ou rien. Donc ça comme juste sérieux, je te dis. Et ça justement ma prière, tu me laisses un peu de temps. Na sambela.
na chapé na mabonde na famille plus na famille ba kombe beleti na mambo yebisa na pana mais il faut ça l'effort babo tout le téléphone ata appel non benga c'est bon non ko banda non le kana no tikilanga na compte wala na yo ziranga nga mona sola na kati yo ziranga j'ai confiance je t'aime beaucoup pas plus que mon chéri merci beaucoup muna motie na biko penza bien penza bindingo lobi lobi nani ya nani popinge mama na yo asalaka mama salaka ba faire yo sepeli no boya na intérieur mama la popinga balobi opanda no ebawa bempamba bongo bomba bena na ya bongo yo moko nde olingaki te olingaki oboya no biso abokeseni ali nango te tote na biso na basene cable na talaka nini oyo veleras oyo na bino talaka na ngao merci oyali no bienveni awa ngai nazalaka na ngai na bato te ondako na yo awa ede nango ndenge moko mpenza neti awa bana oyo tozalaki na bango basi bavoyage JP Sat na mwasi ne Leticia Mozingi mwana moko bien akutana pe na mobali ya bien JP Sat badie na mboka bavaya kuna nde tobandaki kofanda na bango apo bango bayaka konze mingi awa moni esika oyo ntango koti omoni ndako ya wana eti nasala ngo lokwa Prade po bango balingaka bango vanda kuna ya Kisasa te babi Kisasa midike banini balingaka na bango bamona natire babingaka pezaze bango balingaka nde bayaka kopanda awa ete nango epana sala kololingi nayo moni kalunga wana pamili ete na makabo kokono asala ebibe motema na ngai oyo ngai nasala ebibei ete na moto akokabolaka biso te bende liwa mpo ngai azalaki kamarade na ndeko na ngai akupa ya mwasi yo yali mwana sukabe wana te ye babeto je pamili ngai na kalunga tosala makambo ebele kokono wana ndenge ozomona ye awa na mboka bazalaki kobengela firenze tala kombo ya koko na yo ngai bazalaki kobenga ngai malu prime makambo tosala sikoyo ya pauvre yaya nde atalaka mingi na koko na yo pauvre yaya ezogoyeba kozala kilie te ejebe pamili kende otala nano biloko wana na ntina moto oyebi yo die mwana moke Allô Priska oza mama wana na obenga ye telefone esone sona oyamba ngai te yo zapi oza ndako te yoka na makambo na oyebisa o tala moso okomi na ndako okuti mama yebisa ye omoni babuzobo nyonso mama ye mo moto akotisi nga nango mama makambo ndenge azomemela ngo nalingi na nga baproblème te na libala na ngai nga na propose ke makambo mbongo te ye nde moto apropose ye biso mama komo ganga solo bananga na bota batala yebisa ye na kobota sans problème pe na ngozwa zema mibale sans na ganga yo yokanga makaba na otindo yoko ke yebisa ye yoka makam na oloba ke yebisa ye zema mibale na kozwa pe sans problème yebisa ye o comprendre eza nini mama fake abanda ko ganga abanda ko ba n'importe quoi pour makaba mbongo to ko luka mbongo to pesa ye atia biso à l'aise eza nini ou soit nga na roya na fandi si papa
comme ça nandi ko expliquer makambo nyonso ndeni ne bandaki ba idée wana nyonso mama mo mtapesa nga na senga keta na nga za mtali boso te ba sente ngai ye mo ali ba lo kumu na ye ba lo lendo na tonda nango amema kamna na ndenge na ye ai ale siko allo oui yebi sai kande na oloba yebi sa mama loba na siliki na liba problème te le ko na benga boya ko yamba soka continue ko tanga mal à l'aise na ko ya na ofanisa papa ne bandi ko expliquer papa les problèmes na ndenge bandaki na ndeto komi siko na liba problème te sa mama bongo soki a olinga nga soute le ko mwana ye eza problème te yimta oyeba et si na koli a changer nga tenga pe na changer te a ozaka mama nga na ozaka mwana alors atika ko saba busobo ndenga osana na kombo na nga wana na lingite na benga oya na ndako na ngate na biso keso na mama yebisa parce que na benga oya mbangate na za beza mutu asiko te pona na kanda priska koyate na bi koyate Lulo Zapi. Et au ça nous sommes très à l'aise na Paris foot. Donc bon bato foot ngo yango kebeta ba Paris foot pour ya foot anyonga bato za nango. Olo ke lukano musalo za très important nous sommes dans foot bon ba fin du mois aux na Paris foot. Mbon ni organiser na Paris foot yo foot anyonga bato. Ko ça ça ba jeuna te na ba mamba solo lule o mona onde na o sa ba aventure. Na ngo ba pembe nao. Yaka bona zelo naza kanda te nana kanda te ok te biloko wana otindi na mekina nokotinda ngo kuna ya kisasa natindi kuna na kisasa mpo natala nano ndenge nini mpo 21 pene ete mwa kilo boni kadisu l'association na ya arc-en-ciel était bien. Yebisa Judith Bonga, ya na Anne Maria te. Oya mozikierezi. Loba biloko ya lobi wana awa penze jete. Awe yalite na luki penza. Awe yalite. Lokola kala mingi te na kokita kisasa. Poto tina mama kambo moko bosoki na kiti kisasa wana na kosala esi ni na lukango kuna na kisasa bongo na tindela ye wana na kokita kisasa na tindela ye tope na yokaki nani nyota susu na zo ya ye na mobile ne misel soki pe ya ye na koki ata koti depa na bango malamu mama merci penja na mpokwa okobenga malamu. Merci. Action. Bekolala atako balobi musi titi yango moto eswaki yo vraiment aduyawa aye nango nani popine obeleke malali ya mpongi ekpekpelikpe alobi fo bino bomesana na kisasa na zotuna na ndenge ya mabe te kana zotuna na ndenge ya mabe yango ebandaki kala mwana oyo yo osali nde refuse loba yanga oyaki nango na kisasa outi nango na kisasa koko tosolola na ye
kalunga nayebisa yo nga nazaka échographie kalunga naloba na yo nasala na échographie ngai to nazalaka gynécologue to natie sage femme ndako na ngai to natia kuseze kalunga nasali yo nini na ajo mpe nanga nayali awa nakobokolo jemi naba nakobokolo mwana kalunga bayebisaka moninga moseka kokwa nzo ya kuna atala te na jemi otulaki jemi na balado ebongo lika moninga yango ya kotikela nga mokumba boye mpenza nga naya nango boye nga nayambi yo bien nayebi tojebe yo moko okoma lisusu na babonise na likambo nini yango mpe bonise yango ya modele ya koya kolalelaka nga boye nga na tusepela te ya yebisi ngeloko te fale nga nasona koko na yo benga ino na telefone nga nayebisa awa koko na yo tindeli nga likambo mosusu edi na nzoto ya moto eyaka te ye abaki na nga oye yo moko ekomi lisusu na kolalelaka nga mpongi nga tina miso ya mokolo koko na yebisi ngeloko te nazomona bio moke nalia nini te ça c'est quoi na interieur awa ozozwa no nyonso ozolinga okomi mpe kofa na se ya nzete soki olongo na se ya nzete oyi olali awa yo lobi nango olingi obima te ote na jemi yango ya kala jemi yango eti ya kala okudi ya kala odi ya taba kobalo yakanga miso ndenge wana to ekoloko modengaka mbongo esiko olandaki bisengo awenge yango kuna ngai nayalaki ngai namoni eza makambo ya kala jemi ya kala libungu yango esebini te eloko kalunga sai nasepeli nango te naza desoi oui asalingi eloko moko oyo moninga kokosa moninga te ye ayebi yo te na babale na yo kuna bongo mama na yo mama na yo mpe azokula soki balingaki baboma ngai baboma na bango benga mbala moko te na aje openda nalaka na nga mpongi te ngai na kobokolo mwana benga mama na yo benga koko na yo yebisa bango ngai nasepeli na ngai poso ngai na bina oyo nakoloba na bango ekozanga ndoi esika nakoloba wana ekokoma olobi boye po ero mama zana papa mwana soigner na koko ero pa na wuti na papa ebiteke ngana se neti yo bimi lokola boye ndeyi kalunga bayebisaka komoninga te yo ende kokimela epa na ngai ngai nde moto nazobomba yo ndenge ti wana okimi obatangi epa na ngai na jemi na yo bongo mobali yango ayebali tata no mpe ayebi te imani yo naye kokota na lisumu nayebi moto na makolo te ofanda na yo nga na kobenga bango mwana ayokaka o mama na ye alobaka surtout mwana mwasi il faut ayokaka mama na ye ngai nazopekisa yo likambo ba réseaux sociaux wana kata yango le eza likambo ya secret eza likambo ya kopanza sango te mutu moko to ayebi likambo wana eza kaka nga mama no mutu ayebi po bino bato ba WhatsApp te bato ba Facebook nalingi te okubanda kozwa mwana wana obanda kotia na ba Facebook bokoba lokola bato ba défi na ba Facebook ba WhatsApp ba publicité nalingi te eza likambo ya secret kotia munoko te so nazoloba na yo oui ye mama wana zana pemeni ata mama wana makamususu ngana uswana ko koyeba ngote bitambola tambola nde nalingi te papa za bien ya ebika ozokondo mais dimanche ko tufana ke aéroport moi si ya tonton Nonel Lopez Kati Pires azo ya revanda awa ya zaki na Suisse ku ne pas ya mifiti ya zakane muta Belgique mais zo ya ki no vana pananga te tonton Nena oyate te Lopez oyate ya oyate moi c'était comme tazoya ba vana pananga ba yebika ka yo za internat mais soki tango pe ba pa ya ba ko vanda pananga yo bi Kati Pires azaka muta logique tango ko vanda pananga makamto so na bengi yo obi yo bengi nga so moni makamso akati nazo ko koloba te ko tiela nga me volume makasi te ba yo ka mwana za kulela surtout ça eloko nazo beno mato popine ko pesa nga libo mate ko pesa nga libo mate yo kakanga popine ko pesa nga ko wanga na te
Pourtant quand tu pires ça mona ki on a bina ngam popina ye munene bola oza azana classe kaka ba Facebook yo bi bango ndeba zaka logique kata iloko wana batba mona kaote kaka ndenga na lobi ndo kusala yango. OK. D'accord. C'est bon. Batela mwana malamu surtout bino kuna na bako nguma lili ezaka mwa mingi faut couvrir. OK. Ah oui, Maman Ziza, je sais que ça fait mal. Na nyo se retour comme la personne à libota. To meka kiko se remir bisona libota na les nés na bisa famille. Ouais, na meka ko vana na les nés na bisa famille o yaza douane ya munene na matadi. Tison Fuji, te me ko sola na ye maramno surtout. Il y a Tison le biboye. En tant que responsable na zana Kinshasa na ko garder oté. Tu es libre ya ko la vie na yo ndenge olingi parce que mobali ya kufi biso famille toi na tenter to garder yo. Yango wana à partir de lelo on te libère. Donc, tu as besoin de construire un biloko nanda kwa wate. Tu as besoin d'un côté aux joies. Mais au libérer nda kwa bato. Parce que on vend des loko foutara par mois. Mais tandis que si on récupère garantie au ezawa, ya koluka au sala moi commerce moura mukie et tout ça bando debe malembe ti nzambe ako pambola ko zo mbano mususu bali. Papa le pardon Katio. Nanya solobi na yoki na moment oyo nana besoin ya garantie te na récupérer garantie te nana besoin quitter parce que quitter on peut que tout se débat en te na besoin TVT radio te loko te nana besoin makasi ya modero na besoin makasi so beaucoup zong selanga yi. Donc, vous préférez bomela bilonga mobali. Donc na bandi vi moko boye na lingi na ngai mobali abalinga na fana ye na ba passe na bisengo na linga ki e bongo. Vous préférez boma ye. Tant bobomi ye après bozero yebisanga ke na bo libérenga. Na luka mobali nanga na sala vie nanga na zo garantie na besoin garantie te. On a besoin de bien la binote. Pendant tout ce temps, vous avez caché. Modero, c'est mon frère. Bobombi vérité parce que Marie-Hélène, de Bomi Selinga Mobali. Ta femme, a Bomi Selinga Mobali. Banana yo, bangonde ba Bomi Selinga Mobali. Banana yo, ba Bomi Selinga Mobali. On a besoin bien mon corata. Elo nini, oyo ya mabe. Oh, on a la salle Marie-Hélène pour salanguer le quoi sali. Maman Ziza, ça fait mal. Ça fait mal. Non, ça ne peut pas non, Modero c'est mon frère. Ngande la commis veuve. Modero c'est mon frère. Ngande la commis zoba. Ngande la commis kizengi. Et c'est l'autre. Ils ont les causes. Ils ont les causes. Il y a divorce. Il y a Marie-Hélène. Hein? Marie-Hélène Nanda Kunanga Azal sous-souté, c'est à cause de ça. Donc on va permettre de. Comme on a écouté un problème, tu as mérité mort. On mérité que tu as invité. Parce que mon thème m'a cassé à niveau. Obomi lo mutu, obomi si mutu. Mais ozo consoler nga. Ozo simba nga la nzoto. Ozo lo balanga ke na la la forte. Ozo balanga na la forte. Pendant que yebi place liwa mobile nange uti. Pesa kindokite. Na sali pour la mériter lokoyo. Na sali pour la mériter souffrance yo. Na za moi cité. Na za moi si. Na ko koma ka boy na comme par terre vi nange sili. Et sili ka boy. Na lobi na yo boye. Soko ko yako mema koli na yo te. Awi na benge koli ko chaka koko te koko buzoba. So zaki mwana mayele. Ongo bali ba na malinga babali nga prenga na benge koko. Osoka nga kisakata nini ngozo wala kisasa mo sili. Soko ko yaka yo moko nengo kinaki. Tika mwana wana pe mama wana yo yaka 2 jours. Yebisa mama wana oyepo na 2 jours.
na epo baloba nini balo na epo baloba nini oya na epo baloba nini ochai wapi po baloba nini yo nezala mayele boma ba trace nyonso parce que yo ongo boma ngai nga na moni ngai na kufa popini yo tikali chaque jour comme kolobisa ngai boma ba trace moko te ko yebana affection nini soko yeba yo kangama na mwana ko affection nini tikaye atikala et pas maman wa okosala kaka 2 jours awa mpe eloko nazobenda matoi likambo internet onga nazoloba na popini ozoyoka te yo tolo wana esi evimbi yo likambo ni kokanga bafoto kotiaka ti na Facebook yo bitekelakisaka moto aboti mwana wana soki otie bakotuna mwana nani yo okendaki université obi okendaki kosala cours ya infirmière ya soki ya coucheuse nazopekisa kaka bafoto ozokanga te mais oui trace ekokosala te mais oui naloba malemba nini parce que oyo moto ozopusenga na ganga nalobi na yo nde boye popi koya na motu te yaka yo moko voilà Seigneur photo bon set non moi bamoyo na bonje indisi na tino kaka dengo ala kutaka metisi te na metisi ba wala tena ngamo be na mondi nze na yindi osali miliki na lika ba miliki ko zoli yanga nzoto miliki ko so nka 3 jours bano bazobota makale lelo ndiko batona kala bakupa loka bakupa kana nzala nde bazotsonga kana bakupa pardon chance que on monte on a pico il y a comme ça moi bien comme matin 3 jours et même sur 4 jours mais ceux qui picoté en train d'habiter ma belle ngoya yo to beli sebe libele moko ta oui ça lokwe ezobima nanu oui telo ko vimbi wana etikali ezobima nanu te non sani et amela ka miliki bongo kwa na miliki asa kale tina kufa asa kale tina kufa potana miliki mao ya kola acoustique ya beba acoustique wa beba acoustique wa bebe star merveille bébé star merveille o nzambe na lola bato bazobukaka mabolongo butu moi kolukaka bana okoyandola bango te kelo kopesa na bekpeso oyo penza ekpese na boye na bekpese lokola oyo penza koko nga nakolisa mwana nga bien yo moto lobi asala lokwa yo kupa te akopona miliki nde oli mabele ezobima te soki nosa nini akokola na ye bien koko koko nangala pisana beta matour mobo non ça n'aura 2 jours. 2 jours. Vous qui ne mwanda. Mwanda te nena ki Kishasa. Non qui le ça na kende c'est lundi non zonga mercredi na tongo. Wala faut me la mwanda babilo kwa mali 2-1-0 action. Ndio kende Kisasa kuno bengi bango babengi oto okende kuna te mtoto na mama te papa ne mtoto sa ba grippe mo boy do fana mona malembe koko na yo luba afa yo kende Kisasa ya benga ngai yo kokende Kisasa ndingeni nani popini tika koluka kaka mama no makamba mama osola na koka yini ba kocha ba mbali nga prompte nga no kende na u mete don so na kelobi mardi non jeudi na tongo na za déjà ah di sana no ngilo na habité ye kalunga koma ibenge mama no nani madame Silas siko yo nani mesaki ya ngala bien ngala na ngameshakte na lo bakandi bongo oyo boti uzana te wekote na uzana wana bébé star wana bébé star yo na linga na kende lokwa kuzana na pe Maxime Mota na kin na kutana epe donc na umate lokando jokende ko na matisi soki mali wende ko langa momoto zokatenga popile momoti epe Maxime Momoti yaza en États-Unis ko aye Kishasa papa na bino umale Momoti na photo kutana donande pe papa obela na profiter pe na mona ye c'est ça wana kasi lokwa ba poussière na banzela ngoyo okira mona mwa bilamba ya kujipa yi pe mingi na juli ngobenga nano bango ba yebisa osoki okukende mama yebi koko na yebi non te même boss na mama tokine pa tutuke pa mwana jemu kete popini mais botika na yete ngalo kinite no kinite no tikelo mwana
loba bongo tikela ngai po mwana wana te moke sela mituko oyo aomela nyama mingi yekutelela ndi toyebi yeka makasi ka me alelika moke osoki ka beronde to bisi no sali dodo dans la maintenant ça ka 2 jours donc sur na kelobi na kena ulinga na kena so mabele na ngai kuna kisasa ngolo ko ke kuneja to kende kuluka ba to kende kuluka ba donc nazo yaka siko so alele no bondele kano sala no yaka na no banka to mulila poni ye monene kai walete yo muzuni sesa lo rebele bele na yo mnentende pa bini akotoko okojonga na kisasa kuno kende kuluka basida na bino kuna bongo yela mwana sanga ndenge okomeme yo moko kojonga ne kuna au mwana soki asa baby po récupérer Vous êtes trop belle. Est-ce que vous coordonnez à 2 minutes avant d'être sur le papa, moi, il y a ma casse. S'il vous plaît, maman. Moi. 2 minutes, qu'est-ce que 2 minutes? On peut chercher un endroit quelque part. On peut chercher un endroit quelque part. Qu'est-ce que 5 minutes, maman? S'il vous plaît, faites tellement chaud dans votre télé, moi, c'est tout le corps dans la balle. S'il vous plaît, maman. Moi, c'est le rôle de 5 minutes dans la balle. 2 minutes, madame. S'il te plaît. Madame, merci d'abord parce que Pessinga eu chance de vendre, de partager moi vers Nassé à Moui. Laisse-moi te dire que tu as bouleversé mon cœur. Comment on a mon yo, qu'il a de Panzaninga depuis la 4e moitié, non, on aurait le rapport. Pour ne pas emboîter 4 chemins ou 8 chemins, j'ai besoin de partager le reste de ma vie avec toi. Pour partager les alaka, vous voyez bien que tout le monde est allé là, maman quand il est. Et puis que ce soit occupé, dans la minute on dit dans la prison. Je te jure. Si tu es une femme mariée, laisse-moi te dire que dans la minute on a demi prison à 5 ans. Parce que non, on a moi sur bouleversé mon thème, surtout dans moi. Les parents sont où? Les parents sont où? Mes parents? Oui. Papa et maman sont vivants? Ils sont vivants, bazar. Papa n'a pas envie, maman n'a pas envie vivante. Bazar là-bas. Est-ce que vous faites une chance d'un coup de temps là? Et puis papa, tu es trop pressé. Tu ne connais même pas, c'est à peine que tu sais même pas que ceux qui nous répondent favorablement, ben en beau et à éviter. Mbala mort quand on a pris chance pour que les parents. Tu vois que c'est trop vite. Même si les bandits, si aux femmes mariées, on demande ça à la prison pour nous. Bon, je ne suis pas mariée. Je ne sais pas si vous avez un engagement quelque part, je vais éviter, mais pour y avoir bousé, tu ne m'as même pas demandé mon nom. Laisse-moi, je te demande d'abord pardon parce que j'étais directement emporté. Popine Momoti. Ah. Donc, je vais Popine Momoti, mais je proche de Pine. Pourquoi Pine? Parce que tu es belle. Oh! Même pas. Madame Popine, merci le beau pour nous. Je viens devant ta présence dans la célibataire. Je suis un garçon sérieux, il a passé pour toi, mais le belaye, mon gomme, la ligne, on a ça. Ce qui peut passer en haut, et qui vendent les couloirs, on ne décevra jamais. On dit jamais dans la vie, mais moi je t'aime. Tu m'aimes déjà? Oui, je le sens. Intérieur, non, là, je le sens. Papa, moi là, je t'aime, je t'aime, on ne dit pas comme ça. Donne-moi ma chance, donne-moi ma chance, s'il te plaît.
c'est pas bon. J'ai besoin de voir le parent, causer Non, avec le là, parent. c'est trop pressé. Et il y a côté à la porte ma fenêtre. S'il te plaît. Je viens avec mon cœur. Donne-moi ma chance. Je viens avec mon cœur. Merci.